Nazomema, nazomema bana ya 12 ans, nazomema oyo ya 15 ans, nazomema ya 20 ans, nazomema. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Donnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakuikila par rapport à Évangile. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure écoutez bino. Nasepelaka na bino bafanatiki na biso tout bolandaka Josiane Ngalwa la pierre précieuse, simple servante na bino. Émission na biso ya pokwa lelo, art dans le sang. Hein, babi to découvrir artiste nini tozali na plateau na biso bavri. Merci, merci, merci na bino tout botalaka biso. Merci na bino bopesaka biso baconseil, hein, par rapport à baémission ndenge elekaka. Merci na bacritique na bino, esalaka vraiment biso bien. Nasepeli vraiment na bino. Namoni Josué Chandangalu, Josué Kalonge Muteba, hein, babi yo vraiment abonné na biso, abonné na biso. Babi merci, merci, merci. Mami Chitwala, papa leta, boni santé kale? Kalala akufa, mais oyo eza nde ngai. Eh, mais nabi kala ya kalala te, kala ya kala veut dire tomonana kala, namoni esule. Ngai ye ikoku leta bina file, nazalaka na elonga bamiyibi, kasi nayibaka na ngai te. Oh. Ezala ennemi na yo, tire ye mbadele yo, tire nde eza boye, nazo tire, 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 tire bao. Talaka, balobi le sang dans l'art, donc makila ya kosekisa. Sikoyo okutani na moto aza na makila ya nini ya... Papa leta, nalingi nayeba, papa leta, na monde artiste osali combien de mois? Otravaillaka na groupe nini? Eloko nini ya malonga na kati ya monde ya théâtre oyo obénéficie nango? Mama, naseki mpo otuni nga combien de mois. Nga naza moto ya bamois te, faut tuna nga combien d'année. Mpo nga nayebi yo te. Kasi ayo nalobi te, fale mpo tuna nga bamois, faut tuna nga combien d'année. Yo nde sikoyo moto koyebisa nga combien d'année. Ngai soki nalobi nakalikile bisika oyo nabandela ti lelo, ntango mosusu 17 ans ou 18 ans na monde ya art. Mais omonana, toyebani te. 18 ans nini? Mais oyebani te. Nayebani te. Yo na radio eza na TV, okaka koleta te. Nayebi papa leta te. Ngai nayebi ka leta aza moko. Yo vraiment nayebi yo te. Kasi leta ngo olobi oyibi wana moko, kasi ngai yeyo naza wa bina file, élève du maître. Papa leta, koki koexpliquer bafani na yo bayeba papa leta bandaki kosala na groupe nini? Papa leta, na monde art abénéficie nini? Mpo déjà na yo, nayoki bafani na yo balobi papa leta afongolisi groupe. Bon, kofongolisa groupe, c'est normal, oui. Nakomi na eloko ya nga moko, mais parcours na nga, nasali mwa parcours mwa mingi, eh? Na travaillé na 7e bagarre, na travaillé na Duche, Sami Mokili, Chic Norris, Ladi Lusala Makobola et pa Mugondo Chekevara Men TV na nga Mugondo. En tout cas, na kati ya Lwanda, mbota trop. Deuxièmement, donc mpo mpena ke non, bato bakosanti ke koko leta longwe, nazalaki na groupe Elembo chez Yandi Mosi, mwana mama. Mpo ani président te, Yangi Mosi aza président na yo. Kasi nalobi nazalaki pa ya bongisa terme yana, nazalaki ndeti nga je sali mama Prince Fanny Masudi, mes respects maman, je t'aime beaucoup, hein. Naza vraiment source ya les visionnaires oyo vraiment fouille ya Fanny Masudi, mama Prince, respect na lelo fort, ma maman chérie que j'aime beaucoup. Donc yo mpe faut bongisa mon président Yangi Mos. Nalobi mama, ezala nalobi papa, mais eza oneri kaka te. Natikaki kobenga ye président te, ntina azalaka pana na kobenga ye papa. Donc bandeki kobenga na kombo. Na bandeki kobenga ye papa ou soit bonisi oyo ngai nazalaki nango, Yandi Mosi, papa social 4 x 4, yango wana bandaka koloba. Ah oui. Mais président, rien. Nayebi ke ye nde abandaka kobenga nga général. Lelo général alongwe. Olongwe, papa le tokomi sous général. Mais eza fonction, eza fonction. Yo moko, mutu moko osala yango combien de okosala ndenge nini, okopartage ndenge nini, mpo yo moko papa leta, yo moko général, non? Mais eza, ezali sentiment ya ye moko papa, ndenge azalaki kotala, po papa nyonso na ndako, ntango apesaka bana bakombo, abakisaka mpe na bilengi na ye. Nde bilengi na ye wana, yango nde ayebisaka nga ke non, ah, leta, yo oza soda ya molongo te, kasi oza général. Mais yo ozofinga papa, olongwe, papa asali yo lelo komi papa leta, papa apesi yo vie, papa apesi yo makambo. Yo wana kaka olongwe, osali groupe na yo, okoma ofinga papa. Mpo ani so bolongwe, bokritikaka baprésident na Mama, lokuta mabe te. Oyo ya kolobaka ngai nafingi Yandi Mosi, seke eza ibembe, po ibembe elobaka te, donc seke eza lokuta. Azali nakotangela kombo. Nani? Oh, natangela kombo na ye. Oh, mais tozanga na yo awa. Wana ozobango bi Nzambe na ngai, na kodinda to na kobima. Te, ngai nakoki kodinda te. Mpo na nini? Omoni, ngai na mesana koluba te, mais eloko oyo ezotinda ngai kaka nasala nini, naluba. Omoni, ngai soki otuni papa na ngai Tito, akoyebisa yo. Otuni papa na ngai Ngalufaka, akoyebisa yo. Otuni papa na ngai mama Fredi Mbalio, akoyebisa yo. Wana nyonso bacamarade ya présidente. Mais wana otuni papa Koba, akoyebisa yo. Wani sikoyo bino so bomanke baprésident, bokima na nsima mpo bacamarade, mpo bamona bino ba malamu. Te, mpo bapapa wana natangi kombo na bango, mpo bango bato bazalaki, soki baye, ngambo nazalaki koyamba bango. En plus, respect na valeur oyo bazalaki kopesa nga, talaka su boye bazali kobenga nga chef. Sikoyo mama, ntango natali keno, ah, ta oyo nasali pa ya papa, namoni ke nakoli, kokola na ngai, naboyi nabima suka pembe na ndako ya tata, mpo namoni deja mandefu ekubi. Yango nasali nini? Nalobi ba nasala mokili na nga, nasali mokili na ngai, eza mabi. Akosala mokili no, eza problème te. Mwana akoli, président oyoki alobi akoli, akoki. Donc ndenge asali mokili na ye, akoki mpe kobala. Donc so abali, oza no kaka papa. Babi papa moke azalaka te, papa aza kaka papa. Sikoyo tolingi toyeba na groupe ya président na biso Yangi Mos. Président, je te salue vraiment de ma part. Tolingi toyeba na groupe ya président na biso Yangi Mos, ozalaki nani? Tomonaka bato mosusu azalaki cordon, azalaki de disciplinaire, azalaki chef. Ozalaki nani? Bon, na groupe ya président Yandi Mosi, nga koku leta, nazalaki chef ya répétition. Ntango bakonzi mosusu bakendaki, moto azalaki lisusu te, nayaki kotikala kaka nga moko. Donc nde nayaki kokóma après ye moko papa, mbala moko kiti mpa na nga, nazosala nyonso. Toloba, disons, ozalaki cordon, ozalaki yo moko chef, ozalaki script ya groupe. Donc yo moko charge wana nyonso tu président na biso apesaki. Nazalaki nyonso, nazalaki kokoble nyonso ti yo kosala na mama moko boye. Avant nalongwa boye, natali bandeko ate: yo ozala place oyo, yo ozala place oyo, ozala place. Oh, yo moto okopesa bango to président moto okopesa bango? Mais papa bandeko komonana lisusu te, papa. Oh. Donc mwana ozolongwa na groupe ya papa, azwi, abandi kokabola baposte. Donc yo ozwa script, yo ozwa chef disciplinaire, yo ozwa chef de rep. Jamais esalama na groupe ni. Tala makambo nazoloba, soki otuni Dido Kalunga, Nzambe ya liso akoyebisa yo. Même PDG Kovo Kisompa, liesa bana Congo, ozomona bato nazobwaka. Soki ozobwaka banzembo ya Ferre, okoyoka abwaka Kovo Kisompa, Kovo Masola. Wana artiste na nga préféré. Babi Ferre Gola nde makambo, babi charge. Bango basala mokili na bango, yo olenda yaya papa. Toza nano na mabanga te, bamabanga ekoya nsima te. Bino baartiste, eloko ya liboso va bowelaka libanga. Tokende nano na baquestion na biso. Papa leta, nalingi nayeba, obala, obota, oza na bana combien? Ozodépendre ti lelo epa na bino? Hey! Mais yo oza artiste. Babi soki artiste vraiment azolia banzonzi pamba pamba. Yaya kufa kumbolo, omoni nalobaka soda batampwe makata makate, nayebiki na ndako bazongisi nkatu. Mama, nga nayebi soki nga nazalaka pa na biso. Mais ezolobama. Nga omoni, mutu artiste nyonso tu ya Congo, avant abanda kofutela ndako, abandaka nano kovanda na flat. Baflat mpe bahotel mpe ekoma nango baflat. Mwelo mo bafuta mwa 3000 francs, okoti kuzu, bapesi yango na journée, okoma ofuta yango mwa 5000. Mama, yo yaka na kamera na yo. Yo moko ntango okomi na porte nanu ya kokota na bisika yango, ofongoli kamera ti ozokota na kati, ti okotaka na couloir, soki mpe oya kokuta ngai na chambre na ngai oyo nazalaka, problème eza te. Babi le grand cameraman Kalunga, papa yo moko oyoki Dido, oyoki papa l'État, donc tokokita sur le terrain vraiment to vérifier. Babi bana poto tout, Babi bino vraiment nalela bino fort mpo bolandaka vraiment émission na bino ya kitoko. Papa l'État abi afutelaka, avandaka ne chez baparent te. Babino bato bavandaka chez baparent, ozoleka na monde yango, mais ti lelo ozokobaka na fufu ya mama. Babi je suis Kalongi na États-Unis, ba gros bisous papa l'État na oyo bosalaka nde bosalaka kaka. Babi système ane esalaka mwa bien, solise ye na mire, asolola na mire, ekosala ye. Yaya balobi solise, yaya balobi oyebi mire ezalaka elenge. Ah, nini yango ko? Ah, longwa wa mama, makambo eza minene. Franco ava kufa alobaki na bato makambo eza minene. Koku leta mpe ayi na makambo ya minene. Pourquoi mama? Oyebi bamikolo mingi basala biloko na nga, bafuta nga eloko te. Lelo nabimi nga moko kuleta, nazobotola biloko oyo ya ngai. Neti biloko? Me babiloko, bacri, banzembo. Osala biso eloko moko. Dansi nyonso ezalaka biloko na ngai. Oza artiste, moseni yango. Eza problème te mama, nayebi te, nayebi ke na kati ya Londres, mama Marie Beni, mama makambo tolobaki yango oyo. Bosi le petit sable, motema ya Natasha Mandu sable, kokuleta na yo yeyo. Ingénieur JP Otete, Tekembi Lokos, général bienvenu Vosi, ya bino yango oyo. Donc bosoutenir mouvement na bino. Kombo ya mouvement toujours bombango. Oh, babomba koma mouvement fo fongwama, seke ozoluka kaka odiembela na bamouvement bato, ye fo créer kaka. Donc seke nde outi na elembo, kobimisa eloko moko. Nga sikoyo lokola nauti na elembo, nazolinga sikoyo natya lemo, elembo te mais lemo. Ah, papa leta, siko mpo na nini bino so bolongo bagroupe baoyo baza balene na bino, babanda mosala wana kala, bozaka na respect te? Babi vraiment bano bazoya esika boza très impoli, borespectaka baprésident na bino te, borespectaka baoyo babanda misala ya liboso na bino te. Bokoki kutana na tournage moko boye, otiki vraiment, oyebi o vieux oyo déjà banda mosala liboso na motiki, atelema, yo ofandi na kiti. Boza très impoli. Mama, eza na vie moko te na Congo, nazoloba bien na Congo. Ntango nazotanga Congo, ezala bamatadi, balubumbashi, baprovince nyonso, babandundu, oke na baeste kuna, oke na kota baluba, bambuji mai, ti toye na Kisasa awa, eza na mokolo moko te kolobaka oyo leta akutana na ye, ata mbote, ata kiti apesa ye te. Ngai nazotangelo bakombo ya bapapa mpo nga naza koku na bango, ozolanda. Donc ti balobaka koku leta, naza mpena koku ya bapapa. Natangi bangalo far, batito, papa Fredi Mbali Osombo, papa Koba, mpo baza bapapa oyo bakutanga, bapesanga mbote, baloba petit omoni yo, bamisusu bazo bambote bapapa wana te. Ah, ah, papa leta, yo otangi kaka bapapa, mais bajeune garçon bazali ti. Bajeune garçon? Bazali. Neti banani? Moi, je salue mon président Baptiste, hein. Babi vraiment na lemba président na lela fort. Babi ba président Baptiste bazali, babiche Kapanga bazali. Ntango na koluba oyo nafingaki, ntango na koluba oyo nafingaki bakombo mosusu, otanga na émission na ngai, nayebi bango te. Oyebi président Baptiste te? Nde nani? Ah, papa leta, babi moto asala masolo kala, yo kutu oyebani te. Donc yo oza eloko te. Babi mobali ya pembe bande ntina linza. Mama, ngai nabandi koleka na TV na Congo ntango bachaîne eza 5: RTNC, Radio Télé Zaïre, TKM, Canal Kin, Antenne Araga. Tiko na biloko wana natangeli yo seri wana, moto totangelanga abandaka koleka na chaîne nini? Tangelanga. Mais yo leka kala, oyebami te. Ye banda kala, yo yebi Baptiste te. Balobi. Omoni eloko nauti koloba, bino baartiste boza lolendo na orgueil. Moto aza abanda mosala. Nauti kotangela yo, natuni yo, naluti kolobela yo baprésident Tito awa. Oyo polika président Tito ndeni ndeti. Yo lobi nanga bajeune. Babi président na nga Lianza, babi ye nde ekangi maso. Nde nani? E mutu. Nani yango? Oyebi ye? Nayebi ye te. Mpo nozosala sambeke. Nayebi ye te. Yebi président Lianza te? Nani yango? Badaka. Avandaka wapi? Papa. Azalaka koto nini? Wapi? Omoni bino boza va orgueil, orgueil nde. Eza orgueil te, nazoloba oyo eza vérité. Na bajeune oyo ngai nayebi, eza président Ladi Esobe, président Fiston Saisai, président Vue de Loin. Eza nango mabe te koyeba bango, mais baoyo mpe baza baleki babi ndeti vraiment, babi moto azokanga masolo mikolo vraiment ndeti Aida. Yo olingi oloba oyebi ye te, olingi oloba na biso Nada yo oyebi ye te, Mastor yo oyebi ye te? So oh, Mastor nayebi ye, mais Nada nayebi ye te. Parce que mpo ano boyi Liange, oyebi ye te. Oh. Mastori oyebi? Mpo na nini oboyi président na biso Liange? Mastor soki nayebi ye, mpo eza na kamaladi na nga moko boye ekolo azalaka mpa na ye. Grâce ya kamaladi wana nayeba Mastor. Nde oyebi mpo aza président ya camarade na? Mais ye moto apresentaki ngai. Soki ye bapresentaki ngai, nayeba ye te. Ngai mpo boya soki bapresentaki. Oh, mais te, eza koboya te. Eza simple, oboyi ba. Eza koboya te. Oyebi, koyeba motu, ntango nazotanga baladi esobe, baœuvre oyo basala ekota na matoi na nga, yango nayeba bango. Babi vraiment toza na fine na bino makasi, toza na ye. Bino mo bosanti papa lete abi vraiment ayebi na ye président Liyanza te, ayebi na ye président Batista te. Donc ya banda na ye kala, bocomprendre ye. Bano bayaka sika, bazalaka na baimpoli na bango. Mama akulubaka teke ngai na ye sika, mama. Te, papa lete abi ebanda kala. Papa lete, tokomi na suka. Natangeli yo ba 7e bagarre, baduche, basami mokili. Natangeli yo bamugondo cheke vara mente. C'est bon. Ekokita na ladi lusala makobola. Ntango ngai nazojue mpa ladi lusala makobola, mwana oyo abima mpa Tito, bato totangelanga bakombo na bazala te. Mama, soki bakendaka mpo bamizilima bazwi bakisa basuccès. Wana nde koma. Kasi yo mpe kende ozwa, yo mpe kende ozwa. O bango bazwaki yango, bazali yo koza nango, tozoyokana. Nga kombo na ngai Koku Leta Bina File, élève du maître. Nazalaki loka babibi, kasi nayiba eza lambada na yo tire nini oyebi makambo. Mama na ye nayebi tuku yebiso nini, basala biloko na nga, babima na biloko na nga. Sikoyo nabotoli nyonso. Omoni ndenge pecho na Hertia alobaka itirada, na retire nyonso oyo ya nga moko. Sikoyo ngai na bango toza kokende tire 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 ba tire ba. Papa leta, vraiment tokomi na suka na émission na biso. Moi quatre personnes moko ya libanga. Mama, avant nabwaka bato, nazobeta kanzi. Zela. Ona elakisi kaka ke nga naza l'homme de créateur, mama. C'est bon, papa leta. Oyebi kanzi nzima oyo? C'est bon. Ezala musicien, ezala comédien, ezala bapoète, kanzi nzima oyo. Jamais. Charisme, oyebi soki ezalaka wapi? Papa leta. Oyebi soki ezalaka wapi? Mama, otumboli nga. Ezalaka wapi? Balobi. Soki olingi omona yango, kokende na bichi charisme oyo. Bafai na biso, bocomprendre papa leta eza TV, azwi mwa espace oyo amonana kala, bocomprendre. Babi vraiment, je salue Merveille Chanda, la patronne la fille en couleur. Merveille Chanda, la patronne la fille en couleur. Maman, la fille. Non, lelo mabe, je te pleure mauvais, la patronne. Papa leta, moi quatre personnes na libanga, osaleli biso mwa akapela moko esala biso bien, bafai na yo. Mama, merci mpona mabanga. Mabanga na ngai ezali Arnaud Dimigo, bambote na yo bisika ozali. Nabusani te Papi Mbaki, mokonzi ya nsima prison, la tondes d'or. Sans oublier Ige pembele loboko ya Wamba. Je dis bien mes amis à moi, les rangers de Selemba, président Fredo Bilumbu, velanga Papi Bilumbu na wenze ya Bayaka. So olingi ndako no ezala na peinture ya bien, couleur ya langi, c'est Papi Bilumbu. Nabosani te, napesi bisika oyo nalalaka, Flat Hotel MB, Stade de Bandal, mbote ya tro TKM Bilokos, masa na ngai Obama, habilleur de luxe. Sans oublier mon général Ivosi, bienvenu, kapo ya ba DJ Aliel, mère oyo abota ngai, ah, veut dire ah, maman Monique, maman Monique na Luanda te, mais maman Monique na Kini. Tosuki na maman Monique na Kini. Ah. Tosuki, oleki mabanga ebele. Mbala nsima kobenga ngai na émission na ya na ngai. Papa, tobakiseli oyo. Nayebisi yo, omoni ngai na boye na Tshombo air moko nakomaka JB air moko nakoma oyo ekomi. Omaka nde oyebisanga ke non, nayebani te. Mais nakoyebana, nayebisi ngai nayebani te, nazalaka fier, nakomaka JB, nakomaka Wera. Mokolo kobenga ngai na telefone, nayambi yo mpo ozosakana na nga. Papa, tokontinue. Soki oyambaki bango, okosala. Bango oyo koluka polémique. Moto oyo oyambi aleki bango. Koluka polémique te, mpo okoka te. Koko leta, toza na o wana. Tozokaka mabanga nango, ozokata ngai. Continue, topesi oka 3 mabanga. Nabusani te Marcel Bakenda, je dis bien Marcel Bakenda Tchele Tchele Tchele, musicien ya solo, veut dire epai ya ve na ngai nyonso vimba vimba vimba. Donc yango wana nabusani te mon choix, nabusani te garçon hollandais. Ah, yo oyebi nde kaka ezalaka. Nabosani te bana tout ya groupe ya Koko Leta, ah. Sara Diasonama. Bali bana trou ya groupe ya Koko Leta, babi vraiment ba gros bisous, tolela bino fort. Babi papa ya biso Marcel Bakenda. Babi moyembi ya solo, babi mobala pembe. Babi papa Marcel Bakenda. Na remercier pe babi moto ayambi biso awa, maître Mungwa, maître Mungwa. Babi maître Pablo Bamungwa, maître Pablo Bamungwa, espace kitoko babi si université Kimwenza, vraiment babi bakiti ya kitoko, so cameraman na biso akoki kotambwisela biso caméra, espace ya kitoko, espace oyo ya bien babi. Je salue Merveille. Merveille Chanda, la patronne, la fille en couleur. Babi Linda Chanda, la patronne. Eh, bazui wapi Babi Josué Ngalula. Mon papa Willy Bakenda. Hein, mon prophète, je t'aime beaucoup, mon papa respect. Babi Maria Moussambi, la fille à bassin. Hein? Babi maman Maria Moussambi, maman vraiment wumela, je t'aime beaucoup, na lelo fort. Babi maman Wumela mama. Maman bomba. Babi maman alesaka, maman asokolaka, babi maman, je t'aime beaucoup, Josiane Ngalula la patronne. Babi Josiane Ngalula la patronne, babi ah, je salue Merveille Chanda. Babi la fille à bassin, la fille en couleur. Merveille Chanda wumela vraiment, moi so kitoko akangi vraiment masolo, babi Linda la patronne. Babi Chan Gracia Chanda, Tania Chanda, oh. Babi famille Chanda, mon va mbote, babi ndeko eh, babi wumela po yonde. Bafani tout bolingaka Josiane Ngalula, eh, naza vraiment en Emergence One TV. Bobanda kolanda bafilm ya kitoko, baémission ya kitoko, eh, bos'abonner. Babi yo moto olingaka émission ya bien, yo moto olingaka baartiste na yo, moto osepelaka na Josiane Ngalula, la pierre précieuse, babi toza na Emergence TV, to bos'abonner, eh? Bos'abonner, esalanga bien, bavrai chéri, bavrai tonton, bapapa wana ya bien, bamama wana ya classe, botia vraiment maboko oyo ya mwana bino ya Congo, eh? Bagros bisous. Tosuki na papa na biso asalela biso mwa humour moko ya bien, asekisa bafani na asepelisa bafani na ye. Ah, nasala nini? Osala biso eloko moko. Kasi toseka ti bona oseka. Napase vraiment micro na biso na papa leta, asala biso eloko moko ya bien, bafani na yo balia, eh? Balia yo leki bango, sekisa mpe baninga bakangama na yo lokwa bawala bakangama. Bos'abonner, bos'abonner mama, bolanda ye te. So botali monoko na ye, eza lokola moto aza kobenga yu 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 yu. Yango wana aza kolobaloba kaka ndenge wana polepole. Bandeko na ngai, boza na ndako, ngai naza professeur, kiprofeseri na ngai naza kotuna question: mai na kantini elakisi nini? Mai na kantine, boyebi te? Dino Kalunga, oyebi te mai na kantine? Tokei bon, mai na français babengaka yango nini? De l'eau. So bolongoli de wana, ekotikala nini? L'eau. Kantine na français babengaka yango nini? Le seau. So bolongoli le wana, ekotikala nini? So. Siko sangisa yango, lo, loso, lo, loso. Donc mai na kantine elakisi lo, loso. Bandeko, bongo miyoyo na français, bato balobaka miyoyo na français, miyoyo na français, miyoyo na français, miyoyo na français elakisi mitwatwa. Boyebi pourquoi? Yo wana na français babengaka yango nini? Toi. Yo mosusu wana nini? Toi. Mi eza invariable, echangeaka te, tekalaka kaka nini? Mi. Soki osanzi, ekomi nini? Mitwa, mitwatwa. Yaya balobi sango alieli sango, apanzi sango ipa basango, ye moko pesa, ye moko pesa sango alieli sango, apanzi sango ipa basango, ye moko sangwe, eh. Balobi tuta malunga tuntandamena okututili maluku kuteli ne tandangene yao solo batampweni makata nkato mablotofile. Basekaka yo, oyebaka te, basekaka yo, oyebaka te. Yaya, butala biloko oyo Michael Jackson atikelaka nga ava kufa. Nazumema, nazumema, nazumema. Bana ya 12 ans nazumema, oyo ya 15 ans nazumema, ya 20 ans nazumema, nazumema. Ah, Dido Kalunga, yo yebi ndenge ezalaka kaka. Balobi. Maître, ah, maître Mungwa. Ticha tikicha. Bilenge etikali. Troisième épisode, quatrième, cinquième. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Donnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à Évangile.